Bonjour à tout le monde. Nazobeta moi tour na quartier. En tout cas, na kolobela makambo ya nana ketchup fali pupa na Sara Tola. Oyo tomoni ke makambo zo kende likolo makasi. Na kozala pena na ba détails ebele pona nana ketchup. En tout cas, bola nangati na suka po bo comprendre makambo nini nazo lingana loba. Avant la bande à sujet, je vous remercie tout. En tout cas, mbote à trop bino batou bo s'abonne na chaîne nangam. En tout cas, merci, merci, merci. Bino batou o boza ko partage ba vidéo nanga pe na 5. Na pesi na bino merci à trop. Bino batou boza ko like bo panza lisu ba like wana bo panza ngo pe na ekene. Ezo sala kitoko na zo mona ke makambo za o kende bien. En tout cas, on est dans les bons. Boza la penza à l'écoute. Boko prendre ngai na makambo za koloba. Un d'abord, naza desi. Na comportement ya gouvernement na biso ya Congo. Soki bayebi Valérie a fali ipupa. Atake homme public. Bakoki jamais kokanga. Sara Tola. Soki bamtie na prison pona likambu oyo biso toyebite. Ah wana na yebite mais soki ezaka pona makambu ya Nicki Menga nana ketchup na fali pupa en tout cas ba se trompe nanani nanini na objectif wana azamu kya kokangate aza youtubez makambu yaki na YouTube aza na droit ya kolobela parce que yepe aza ko ramasser ba information ndenge batunyusu baza ko ramasser ba information eloko na kolobela nana ketchup. Yo oza mwasi ya musicien, mwasi ya star. Ba star ba botaka, mingi bazalaka na makambo ebele ya mabe. Ebele, ebele ya mabe. Me ero ndimaki kozala mwasi ya star. Ifo kozala na ba mner. Ifo kozala mwasi yo, azana ba maîtrise makasi neti ba fame, basi ya ba papa wemba. Mwasi basi ya ba maîtrise, basi ya ba karaktere. Me osopi boule soki yo mutu okangisi penda Sara Tola osopi boule Valérie nayo obwaki penda na mai eloko ba Sara Tola baza koloba wana otali Karine Mokonzi ba Marie Laure bango baza koloba même chose me baza ko balukande baza ko baluka autour d'une chose na ba façon différente bango nyoso soki makambu oyo eyaka nani na réseaux sociaux te. Nde batu batika la jamais koe baki. Ozala ki mwasi ya balabala. Mutu okoki ko kondane eza tina ipupa mutu amemi makambo na rezo sosyo. Pona ye lelo batu nyo soba ebiki. Ozala ki mwasi ya balabala. Pona ye nde batu ba yebike. Obala mundele avec zemi ya fali. Okosa mundele ke eza zemi na ye. Amemte zala ki zemi na ye te. Ti oke ko bota nde batu ba ko revese ke mwana abotami aza mwana mwindu. Mwasi mwindu me mundele falaki mwana falaki aza la meti. Soit metis me oke ko bota noire sa pour sa. Yango esala ke ba famiye ya mindele wana ba kota na makambu na bino. Ba kota ba banda ko bundisa yo ti yo moko mwana ke no wi okosa okima na yo libala. Problème eza nini? Nana ketchup alingaka jamais pauvreté, alingi pauvreté te. Bota la façon na ndenge azalaki ya vandenge ya koleli. Ozo mona ke azo sala coûte ke coûte a réussir. Na banzela ya bena banzela mabe azo sala ngo. Mais puis absundoli fali po fali azalaki mwa pauvre asundola ki ye. Malgré zemi ya fali mi abwa ki sa ki fali. Po amona ki mundele mundele azalaki na nini? Mupepe. Solo ya mbongo, solo ya bomengo, alandaki yango. Mer basundoli ye, na nivo ya po basundoli ye, apre kobota ba monike, babakanisa zaki mwasi infidele, po ae kobota mwasi ya mwana mwindu, nandako ya ba meti, esika meti falaki ya bota ma, aboti mwindu, babengani ye nandako. Apre, amoni fali za ko evoluwe, abandi ko evoluwe bien, telemaki ya za mutu alinga kaneka kaba yeye ke moi je suis ake ko panzela Nicki Menga foyer apanzi foyer po ya zwa nini azwa ebonga
lelo tomoni ki bazo fande place moko na fali. Ce n'est pas parce que alingi fali, soki nana keche pa za ki pe azaka pena muto alingi fali. Alinga ki atika la nae na ebandeli. Po fali azalaki ko souffrir na ebandeli. Mais asundola ki fali po na mundele. Asundola ki fali po na mundele. Mais lelo amoni fali a mati a komi na pouvoir a komi na mbongo a récupérer ye lisusu. A récupérer ye. Batu bazo comprendre te wana nde ba réalité oyo batu bazo ye bate. Sika erba na batu nyoso na ba réseaux sociaux. Ba bandi kolobela makambo ango. Yo komi komona mabe omoni batu mabe. Est-ce que wana so muna lobi boye okokangisanga sato kobomanga na bakisi. Pona lobike, osundola fali, c'est vrai, osundola fali. Okota ndako ya mundele, ozalaki na zemi ya fali deja. Babengana yo pa mundele, pona ko, pakanisa ki, osalaki infidelite, yango babengana kiyo. Me omoni mutu deja, azo sala deja vina ye, nani kimenga me, oye koti ya mbuteyaje. Pilema ki oza mutu ya bakisi, yona ba idungo bo yokani, bo bandiko sala bakisi. Eza ngamu tunazolo bangote, tina mutu amema makambo nyusu na internet. Soki ya bandiko aloba kike, baboma, bapara, poba zwa bakisi. Eza ngaite, eza nikite, eza sarato late, eza ndeko nabino kaka, tina ipupa mutu aloba ki makambo angu. Mesika lelo, sara nakati, Yaye nini nakacha makambu wango. Ya azako interprete makambu. Tina epupa lobaki. Ndenge moko nangai. Batu bazai bele na barezo sosyo bazako loba. Bino bozoko kakokanga batu ya poto te. Bozoko kanga kaka batu ya Afrika. Na Europe wana. Nana kechapo za na Europe. Batu ebele. Batu boni bazolo bela makambu na yo na nivo ya Europe. Okangisi bangote. Soki yo ifo muta lobela yo, soki muta lobeli yo te, aokota prizo. Soki nalobi, soki eza yo, wana osopi bule penda. Soki eza yo te, muto kangisi ye, wana eza nango mdeke, eza nango makambu susu. Me foko savoir ke, makambu oyo nyosu zako leka na batua oyo, eza sarate. Ndeko na bino wana. Pe batu beko tia ngomoto, batu ba baby si makambu oyo, eza mida la Taylor, eza Marie Lor, na Karine Mokonzi oyo mutu asala kate. Bango batu basali bambute ya jewana. Soki lelo, nana ketchup olingiko se kofie na batu neti, ba Karine Mokonzi, mutu neti Karine Mokonzi, akende kukoma penda kamaradi na yo. Po mema okomi ozo, komisa ozome mafali wapi bata la mwasi ya star ba kamarade na ye ba Marie Lor ozo lingome mafali na nivoni soit ozo la kisa monde fali azana aza nivoni ozo kitisa ye nivo makasi yoso mona ba kamarade ya basi ya fere gola yoso mona ba kamarade ya basi ya ba Fabregas. Me ayota la mwasi no nana ketchup yo kaka na ba réseaux sociaux zako bina neti mwana muke salela pe age salela age na nene esprit ya bien salela age tala basi ya age na yo ba oba bota na ba stari kutu koleka yo baza wana eloko falia sala koleka wera soni na muziki eza ezati eloko falia sali na muziki koleka kofi olomide eza ezati metala mwasi ya kofi poser soki abimina bana na komona zo bina men makambo ya libanda bana mike jamais kokote na kati mwasi ya wera sona na même chose mais yo niki men na ketchup eza nini on dirait adolescent c'est mutu e bandiko kanga yo na age nani na age ya kimukolo adolescent zo e kangi yo na retard wana eza makambo e bato ko sala lisusu te na lobi na sase na ntake kongole moko boepe abimisa apesa mwa nini coup de pouce na education parce que na makambo za ko sala erba bakutuba ko banda ko lobela comportement na yo na ba réseaux sociaux atake mwasi ya leader mwasi ya bastar ko silikate zala responsable ya makambo za ko sala parce que
ezako lakisa penda nini, ezako bimisa penda valere na yo biente, ezako sopa yo makasi. Biso bato lobelaka bato ba verite, na lobi verite, na ebike eko sala pasi, eko suwa, me verite fo e loba makasi, fo verite bato ba lobaka yango. Verite yango wana. Sara to lazana makambu oyo te. Makambu na bino oyo bozolinga ko pakolango batu nyoso. Aweza laki deja tan. Soki anya stara koti ya akosi batu ebele. Akoti si kofiolo mide. Lelo bokoti si sara to la. Lobi kuna bokoti anani. Lobi bokoti anani. Po lelo bandiko sala sika. Kokanga batu na makasi. Soki verite bandiko simba bino bilamba. Soki verite bandiko bebi sabino bilamba, en tout cas, ezako lakisa, bokomi ba feble. Bokomi ba feble, okomi na nivo ko banda ko kangisa batu. Me, soki pe bokangisiye, eza weekend, eza samedi, totala soki akozala na prison pendant combien de temps, totala. Soki atikale, bokose na prison pendant un mois na kondima bino. Soki asali prison ya un mois na ndimi bino. Mais soki zaka ba deux jours oyo, bosali na bino eloko te. Po aza YouTubez. Aza YouTubez akolobela makambo ya réseaux sociaux. Eloko ekoya na réseaux sociaux akolobela yango. Sikata na bino bolekisi pamba. Bozo linga kolakisa ke bino nde bino. Bino nde boyebi. Imona mwaso na pe akozwa avocat muta kolobela ye. Mesika ba droit ya Congo et comme droit place moko a moins que corruption ezala mena boye boko gagnete na boye boko gagnete sarazo lo ba makambu na yo zo mona ke ezana logique na kati sarazo na ba mo logique na ina makambu yo soki alobili kambo zo sentir mo logique na kati ya lobi makambu ya zemi. Alobi makambu, bakambu mike mike, mingi za po na zemi, azo lakisa ba foto ya zemi. Wana kangisa mutu poba lakisi foto ya zemi. Antuka bino bokomi bozana monde mususu pena. Kangisa nanu batu o bazana Europe na ndima yo, bazana France wana ba o bazo loba makambu kontre yo, bazana France wana, kangisa nanu bango na ndima yo, nana ketchup, kangisa nanu bango. Ok, ndo kangisa mutazana Kongo po ebike kuna faiblesse zali. Kangisa nanu mutazana France wana, kangisa bango. Oko lobani, oko banda wapi. Po ba preve zali, ba preve za boi palpable. Na nivo ya France, oko leka wapi. Bambrema ya boi, antuka, ezako lembisa. Antuka, makelelo nyo siboza koyoka, mupepeo bozo koyoka, antuka, bo limbisa, paske... Nazo tambola, au nazana quartier na ngaya bali awa. Nazo kobeta mwa tour mupepe mwa tala kake za ba 19h, ba 19h15 yango 19h15. Mupepe za bien moye bimi penza kala mingi te ba ete zo banda. En tout cas, yango na sepela ki nasala mwa video en marchant. Na sepela sa pe mi su tala kake après musala kolemba fona zo mwa en tout cas mwa mupepe libanda kwa. Mutu oyo azana ba question ya kupoze ngai, apoze ngai, na ba oyo, mingi na lobaka toujours, na ba oyo bazana ba Congo, na ba Afrika mobimba, oza na Europe, ba place ebele, oza na posa oyo ya kuvizite Canada, na nivwa Colombie-Britannique, precisement, olingi koya ba renseignement, benga ngai, tunanga ba question na kupesi la yo, paske nazana na mboko sa fait longtemps, tuka longtemps, na kozala presque à mesure ko répondre na ba question nyos oyo ko tuna ngapo ezala loyer ezala côté marché à travail ba makambu nyos oyo ko tuna en tout cas na kozala en tout cas disponible pour ko répondre bino en tout cas na sukelia wa bola na video so bolingi video ko kende ti na ba 20 minutes na sukelia ponga ma video na nganyoso ezala ka mikuse kala mingi te ba live ezo banda deja bo tandama na mulongo ba live deja za koya na za kolukisa pe batu oyo na niveau ya Congo ba kosalisa nga niveau kuna to solo la oyo za na masolo abengi to sololi et puis totali soki toko memaje na nenge nini en tout cas on est là.